Bonjour, bonsoir na bafan nyonso ya DKM Flash TV, bafan nyonso ya Doma Boss la Pulga Mokuse de Lix, nabaki likolo nango bobakisela yanga aigle. Bafan nyonso ya Doma Boss, Doma Boss abi bokota, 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 bokota. Basije yango ebandi ya ya towana ta fete te. Fete yango nde yango toyebi ke place mabala ekufaka. Place mabala ekufaka, bafete yango nde yango oyo balobaki ke mwasi oyo mobali alingi eyebanaka. Bandeko na ngai basi, pardon, bokota topanza nanu teke tosolola na mpo mamba fete oyo. Biso oyo deya tokoti, deya tozokota deya 2024. 2024 toyebi temps oyo mibali bakimaka basi na bango. Yango oyo ezalaka ke mpo oyebaki mobali alingi yo to alingi yo te, temps yango nyonso yango oyo tokomi na minute oyo tomoni deja bafille ebele. Bandeko na ngai basi, yango na ngai nayebisa bino kake na fete oyo eza te ke ya mosusu likolo ya mbongo, likolo ya mosusu ya kozanga, likolo bia ya kabelo, likolo bia te. Fo bamona ngai nabima bien, fo nakende nasala baloyenge mo boye, nasala mobulu na façon nyonso te, mpo nayebi ke nakozwa mbongo ya kosomba kabelo, na kosomba ketch, na kosomba body, na kosomba pantalon, na kosomba nini, mpo bamona ngai nabimi toujours chic. Non, na ntango bafete oyo nanu bato ya mabe batambolaka nano ebele, bato ya mabe batambolaka tellement ebele. Na minute oyo bato mosusu bazoluka, ayebiki aza na bakisi na ye, bamoto nayebiki te, bajeune fille mikolo so nazwi ye, nakoki koutiliser, mais ntango naopesa na ngai mbongo, aoya mbala moko. Mibali bakomi mpe koluka basi na ndenge mabe. Mpe en plus mibali misusu oyo bavivra na basi na bao bakomi deya siko na temps ya kolukela basi baproblème, ya kolukela basi baproblème. Ekomi ke mwasi yango mobenga ya komoluka te, akango kata na mama mwa erreur mo ya mokie o mwa place déjà oyo azoluka kima. Omwa mobali mosusu kaka mwasi na ye mosusu abengaki ka mwasi na telefone, mwasi ayambi te, ke kozalaki ando asala mwa mosala mo boye, azwimba mwa raison. Ntango mwasi aobenga, oyamba esu te, mwasi aobenga, oyamba nini yango, ntango okoma luka te, ayebi place azalaki. Omoni basi yango tozalaka na bango, nosalele nyonso, mais ta siko makambo akomosala ya akende, pardon, tika na vana kimia, motu nanga epema. Nyonso nani azokima mpona mbongo ya fete. Ma chérie, yeba mobali nayebi so natika relation nyonso oyo oza nango, oyo bosolaa bien na bafete oyo, moto oyo alingaka mwasi na ye, oyo alingaka master na ye, na bafete oyo otika ye. Toyebi mpa moto nyonso to alinga azala pembe na mama, moto nyonso azala pembe na papa. Mobali oyo apesi yo eloko te, ngam na oyebi so ayo luko na jave, bengana ye, sopela ye tama ya moto, ma ya malili te, sopela ye mpena ya moto mpena na kati ya nzoto, akende mpo na libela. Bolingo ya solo bayeba yango na ntango ya mpasi mpe ya bisengo. Ntango mobali deja oyebi ke ovivaka na mwana bato, so longola ata masa 50 $ mo opesi ye, asomba biloko na fete, esani esani. Neti nga nayebi ke naza na motu na nga Jacques Mwanda depuis États-Unis d'Amérique, wako naza ya sûr, sûr, sûr. Moto mpenza azala so avandi, alali boye, alota deya, alota deya Doma Bosabi. Nga mpe afo natinda, nakota deya Western, nakende natinda déjà Jacques Mwanda. Bonjour noko, tozali nayebi moto azala ko asoutenir Doma Bos na hein, na mpasi na bisengo, aza toujours neti moto lokwa nga. Ata nde tozala na DM boye, DM so apesi nga mbongo ya fete te, yeba tokosolola te. Oh, franchement tosolola te, tosola te. Nayebi na bafete oyo naozela bacode ya bato ya libanda, naozela ya bato oyo tozala bango na kini, oyo tosololaka bien. Mobali so akipe oyo na bafete oyo te, yaya, tika ye, tika ye, boya ye mpena na ndenge ya solo. Aa mobali deya mabe, mpo nde toza boye, toza mpe na baparent na bafete oyo nde toza deya baresponsable na bandako na biso. Yeba deja ke fo naluka namemela papa ya biso eloko boye, namemela mama na nga eloko boye, nakipe mpe bana bandeko na nga. Soki mpe yo moko bota, fo kipe mpe bana na yo. Bosiko so mobali yango apesi yo te, après nango na janvier aya luki oki otelimbisa ngai, nasepela ye te mpo ya makambo osaki. Après ozongeli ye, komeka te, komeka te na bafete oyo. Bandeko basi, bofongola miso. Soki baza 5, bango 5 ya bosola ya bango toujours normal. Oyo apesi, oyo apesi, oyo apesi, oyo apesi yo, monde oyebi place bakoki olongolo bilamba mpo. Mpo mibali ya Kini, so asombeli yo mpe elamba na ye, okimi, obimi na motu mosusu, soki akuta ye na oyo, eloko ya liboso, okata nano elamba na ye oyo asombaki. Bino mpe bandeko basi, yaya, so moninga apesi yo mbongo na ye, zala na ye, zala na ye. Ntango deya abimisi de mwa 1 franc na ye wana, apesi yo, abiki te, yaya, asomba oyo biloko ya kolia, oyo osombi bilamba tellement yo oyebiki oyo ezwa deya moshina, oyebi deya naza un bon tonton nanga oyo nalinga nazala na ye, oyo nalingaka navanda na ye, so naza nde naza à l'aise. Okie kuna, yaya, bokutana, kokata o bilamba, place okoyoka soni nde yango wana. So ozala deya na motu no oyo oconsidéraka, zala na ye. Bafête, na souhaite bino ka ba bonne fête, bozala na bango, bopesa bango babolingo wana, bapapa mpe bopesa bamama babolingo wana, bozala na bango, boaider bango na ntango ya bafête oyo, mpona baza mpe na bafamille oyo baza ke baraisonnaka mpe ke te, na mwana nga kuna fo asala boye, na mwana nga fo asala boye. Tozalaka na babolingo wana. Tos'abonner toujours na DKM Flash TV, tokozala déçus te. Vraiment, nabika babonne fête na biso nyonso, tu bandeko nyonso baza libanda mboka, baoyo baza mpe na Bakini, Bapoto, États-Unis, Bafrance, banini banini, bafani na ngai nyonso koto bozali, na bonne fête na bino. Mais do malobi ke fan nyonso oyo akobenga ye te, akotindela code te, en tout cas désolé, akosolisa lisusu te, ata okomi na répondre te, mpo bayebaka moninga malamu na ntango ya bafête oyo azoraisonner moninga malamu. Bayebaki ya mosusu mpe ntango nazwaka baproblème, bato bayaka, babengaka, batindaka mwa ndambu wana, nde baninga malamu na nga, neti Jacques Mwanda wana mpenza moninga malamu na ngai ye wana. Nayebi te, papa, ba bonne fête koto ozali, na bana nyonso, na mama, ba bonne fête na bino. Napesi ba bonne fête na ngai na DKM mobimba, boss na ngai David Kanyama, na bandeko nyonso, na papa, na mama, na bandeko nyonso koto baza, ba bonne fête. Bonne fête na ngai na de mobali ya mbishi. Bonne fête no na madame na yo mpe, bonne fête na ye na mwana na bino, soki boza bana, soki mwana, ba bonne fête. Na souhaite moto nyonso oyo ayebi do mabosi na Pulga Mokuse de Lix, bo bakisaka likolo nango aigle, ba bonne fête na bino. Bisous, bye.